www.rigombaki.net. Zwa autorité divine. Soko koti sense kilt tali yongo. Mokile koleka. Tala, soko koti sense kilt. Omonagi silence bana Congo me ba vota ki yote. On a le bapena vrenga na zala maluku. Maluku esepela te mutu nyoso na sala de bana baluba. Oza mwana Congo toko nye yote. Tole waika pouvoir ezala maboko na biso. Kabila peto nye yote ponga na zala kabiliste. Otumboli kabila otumboli ngala swana na de. Sala ba deba ya ndenge na ndenge po na mwana na Congo. Soyi batu baloba kite parce que oza mwana Congo. Mwana Tshisekedi me ba vota ki na mwana yote. Congo mobim ngala na maluku na lana makamu na maluku. Maluku batu no sotu. Bazalaka fatigué na ke na malo nganye na sukola baluba balo bakiluba na oka kiluba poto balisa pe bana baluba na baluki na sibonga bi papa soko batu ba sepelite parce que muto ba vota ki yete azui biye wala ndimi mais lokola za mwana Congo moi batu ba sale loko et ça te déjà botan ba bi ke to bi masiko tan to bi misiko pe su soit mango zong lisu siko juste li kamango za siko za ya solo bendeni po tie dia panique na mboka to ni to ba siko yo vérité na ba tan ba zoku fa to mona bango ta na ba krati nde to mona kata kuluna kati mutu macheti boyo mona yo na hôpital ba landi na kamera ti na hôpital to moni to zo mona ba oku fa to moni bango te hôpital pe ba za to zo mona bango te o juste zani ba identifier ba tu na ba frontière Congo za munene za lokola continent. Ana Congo ngana mona ka ba refula ka batu te. Ba kitsa pe dollar, ba kitsa biloko. Biloko zo matatalo. Lelo ba locataire nanga ba ko futa nganda na kute. Dollar ezo ngata na 16 000. Chers amis de l'internet partout dans le monde, de là où vous êtes, c'est bel et bien votre émission présentée toujours par votre humble servante Dana Sangara. En fait, nous sommes vers marché de Yolo Ezo. Tokiti moi descente par rapport à retourner à vie à Batou. Il y a peuple congolais. Le Lengenini lobby est venu mettre Salamaki. Lobby est comme qui loco la fin du monde. Parce que notre gouverneur Gentiline Ngobila a les kalaki pendant qu'on paie ça. Message confinement, restez à la maison au Banda depuis Lelo samedi. Mardi. Alors le peuple congolais mingi ba koti ba banque Lambert mingi pe ba salo ba koki ko sala pour ka zoaka ke loko ya koti ala ndako ba misusu ba teki biloko na bango ya ndako pona ko réserver et loko ezali peut-être pona nourrir bana na ndako et après to ko zo message ozaki ya gouvernement congolais pour annuler le confinement ya lelo yango bo mona toza na marché ya Yolo Ezo. Parce que déjà, s'il y avait la pandémie, le coronavirus, dans la Mboka, la République démocratique du Congo, ne baba ki to respecter un mètre. Lobby un mètre, wana ezaki respecter te. Si il y avait la contamination de la maladie, déjà à partir de lobby, batuba zoa kango. Il y a un autre bit aussi que ça botte, tout à mon micro baladeur. Bato bakoloba, bakoloba lelo, par rapport il y a mouvement ou ça maki lobby, et puis même lelo, vous allez voir que bon constater batuba zoa le baba des fois qui bambongo pour nakoluka, koko tsebilo na katanda. Il y a un gros beaucoup comprendre que tout ça dans mouvement toujours il y a kozoa ba vie à batu. Il y a population, il y a peuple congolais, moko na moko, oya koloba. Alors, tozo poussa déjà pas maman moko, azote ka ba makayabu awa, tozo na kati ya wenzezo. Donc, tozo tambusa micro baladeur, et pa ya moutou la moutou, apesa biso avinae. Mama, bonjour. Bonjour, Yaya. Maman, tu écoutes aux autres cas. L'objet tu habites, tout le monde a qui mouvement awa plein à plein à craquer. Tu habites par rapport il y a message ça qui a gouverneur. Ndenge baloba qui tu habites pareil, belé le loba défi bambon pour nous ça bas provision pour la banque. Après et comme que non, bah annuler confinement il y a qu'au vendre dans l'endroit. Tu habites maman, tu écoutes aux autres cas. Ayo copé ça message. Message dans les ali, nami l'objet là n'engai, né à Kinshasa. Le 1er novembre 64. Banana botama. Événement on a la moni moukola lobby. C'était grave. Oui, le kelinga pentone madon na moni angolo kola. Bonne année kosa. Ta mobutu e kosa. Ta de guerre kosa. Piège kosa. Magetou na piège ate. Na piate. Lobby.
na yango yoka ngo biso ba télévision ezala raté ba courant pe ezala raté na vandika na wenze na yoka 4 jours président lobaki excuse to honoré na président so fati mwana Congo omonaki silence bana Congo me ba vota ki yote ona olo ba pena vrenga na zala maluku maluku esepela te mutu nyoso na sala de bana baluba oza mwana Congo tokonie yote tolewai ka pouvoir ezala maboko na biso kabila pe tonie yote ponga na za kabiliste otumboli kabila otumboli nga na swana na de sala ba deba ya ndenge na ndenge pona monaki na mona ka neti je batu bazwanga bibo banga ka nzambe te bozobanga makama mokili na zote ya ka batu neto ba na biso toloba po biso za bata gagner pour sauver les âmes perdues auto prêcher na biso la parole de Dieu. Neti jete, malembe na oteka. Malembe, 11h, 10h. Batu bazo ya, na façon moko, impossible mais vrai. Ba oba matisi biloko na ndenge na oba matisi. Nala kena malukuba, mama lukuba ebinga na somba biloko na ngebele. Na teki na lolenge na teke laka. Na sombie lo kote, 17h, ba demo ba bimi. Wenze krake na sombi torche. Na zo teka. Elle est kelina na so mini provision parce que na biki na sala ka chaîne ata ya 4 jours na ko ki ko sala na zo ki ma desu de ko popa muninga na tu na ai pilipile zate feye zate wenze krake makala pa mwano na bangi na zo makala 3000 17 makala batu bazingi batu bauti yolone mombele so ki wapi aso na pare a lobike. Je suis maintenant à Ezo. Je suis en français et maintenant je suis à Mouké. Dans un transport, dans un Ezo, je suis en train de faire un bateau. Je suis en train de faire un bateau. Je suis en train de faire un Ezo. Je suis en train de faire un bateau. Je suis en train de faire un événement. Mon corps, c'est très grave. Fati, je suis en Congo. Si je suis en train de quitter parce que je suis en Congo. Moi, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Moi, je suis allé loco et ça a été. Je suis allé à la télévision. Je suis allé à Fayulu, télévision. Je suis allé à biso. Mais, au Baluki, au Tuni, na base à la base de yo lobike, yo postile, yo po postile. Ngai na koko finga ni Kabila, na koko finga ni il. Mais en battant la silence naie et le baga ming papa et le grand na oyebi so kaka mboko biso to vani mokilo eza nzambe nanga na yo to za bapaye papa ti segede akei to leka ka to zozonga to mona mozole et ta ke kombata abundi alongite azape roté mais na sima yo zui pouvoir. Nzambe ele kamakasi toza na pouvoir de sang au temps au sens au qu'il te telemi c'est comme maman oui on se levait pour encore raison il y a bien comme on est na Tanzanie pour la maladie adi oyo bino boloba eza déjà retard parce que janvier février ngai na zaki na tonoma ya ko kamwa hôpital dispensé bato bato diti libanda ba fièvre ya ki ya makasi. Batuba kufaki, batuba kufi. Loko la biso tosala biso ba tikor na biso makasi. Ate koti, nzambe ne mutabate la biso. Ezana ngofo, biso to bonde la nzambe. Mawa trop parce que ba pasteur ba koti na ba science kilt. O ba koki ko bate la biso na bon nzambe, bango pe ba se retrouver na bisika mongo ya mabe. O ezoko sala ke tozo tambola loko la mon peuple périt par les manques de connaissances, mais par la grâce de Dieu, toujours vivre.
maladie wana ekoki koya me oyo baza na nzambe kozwa bango te na lina lobeloko moko mama moko atekaka ya mongo na la tala television tango TV na ekufite na moni na TV 5 bazolakisa batu bazokanga banyama na park moko bazo ba park salonga logo na ebeki na ngango te batie ba file bazokanga mindele batelemi banyama banyama bazokuta na avion. Mais bateau bazo sala ba filer ba solo ba lingala ya makasi na mituna nga mole liboso TV nga bi o o baza ba congolais o ba congolais mususu mais mukolo moko na ikoteka mama oyo azobetela nga li solo bana na bango ba uti na mbanda kakuna na mboka na bango kote ya bango ba kolo park salonga abi mama e ndenge toza abiso mingi tolie biloko na biso te nga na yebi na tanga bible to sala débat na retraite débat wana ezo biso journée mobimba na kata débat wana na respiration divine balobake pays o eza béni monde entier eza Congo aux environs de Tchopi des fleuves de Tchopi eza mboka na biso Congo mboko recherche na biso. Toza première ya ba matière nyonso ya monde entier mindele ba kacha biso. O biso tozo vivre on pas même un tiers. Bino ba okufela ka capitale na mbonga capitale. Un héros nga na yebi c'est Kabila. Kabila so mindele ba bombier mbangu parce que alela ki pona bana ya mboka lobike nyonso bolingi bo sala o biso to moni tokoki kokosa bana te tokoki kokosa bakoko te génération de génération te nga na tala film Lumumba mko Lumumba kufa le Kabila kota na lela devant télévision Lumumba zalaki pressé un héros nga na yebi c'est Kabila. Kabila kufa pona peuple akufi pona peuple a joué le côté mais yo fati Sangisa Fayulu Sangisa mwana bem nani bema Sangisa les autres bo sangane tant que ba congolais oyo nani rwandais hoté oh nano 50% au pété Moïse Katoututé Sangisa les congolais bo bunda pona mboka mboka sa ya biso tokoli na kishonaka. Yango biso tozo vivre nango oyo aza mayele asomi na mikonga asomi na mwa bibwa bauti bangola baleba mbongo basali ambiance barekangama mpona libela merci mama kutira si salamu barekangama mpona libela barekangama mpona libela mutamela masanga asombi ameli na ndaku na ye biso totangi na kamina na yolo sud na yolo nord barebanaokangama 16h ebembe mpe tika la bongo. Oh, tata ya mokonzi, mama ya mokonzi, jamais. Biso no se tika la bongo de passe ye makasi. Tant biso to koli, soki boza la mbetu te bo bimisi ba brik. Bozo yi dira ba tche. Walande ye bani. Le lo de pansi monko, e la masika, meshi, batu bazo ke mila masanga, distraction. Peuple congolais zo comprendre te ba chaîne bazo si zambo na masanga. Masanga ya mundele. Azu si aso kita ma yaba kisi na tche. Les premiers, les 30, c'est la semaine, 10 dimanche, je vais me faire un massacre, je vais me faire un massacre, je vais me faire un pornographie, je vais me faire un massacre homosexuel, je vais me faire un bébé, je vais me faire un bébé, je vais me Congo. Dans, osa président Mbo Kanabiso. Mais na yebiso ke osa président, ezalaki ya yote, ezalaki ya Mate Fayulu. Sale la bonzambe, science au kil te kweya. Homosexuel équita ba pédé ba longwa ba chege ba longwa totambola sembo zwa autorité pour na ba kunu na ba signe de temps oyo bible lobi yango tozomona etant que président kunu na mi mutoki tie na boloko bimi dans 2 jours dans 3 jours ba zui ba kisi ba zo bima tangi te me tomoni Kabila tanga kita zui grâce etant que Joseph na kat Égypte nzamba tombola kiye nda na fina Joseph te parce que Joseph d'Égypte Joseph de Katia ya Congo azala ki président na honora kiye ofingi Joseph ofingi nga me Kabila ne yo nani Tshisekedi Félix
oza mwana Congo na zoko norona na noreu peta ke président na ngai zwa autorité divine soko koti science qu'il te talio ngo mokile koleka tala soko koti science qu'il nyoso to sale ko chika lao oko memelo kote mukolo kota la Sergei ba kochona mort ke mulu donc ça la dépense be la défilé fi bambongo ndewa maka finalise ah wa totu na ba hapo ya mambo ile kana ile bi totu na bonjour par qui confinement toz à la 4 jours na ndaku matomoni ezaki annulé siko to ebité lobby za ba parents belé ba kota ki mais la mon ndiko pour ça qui tenga sa ki na provision te pona za na mbongo te mais ba msusu ba defa ki ba mbongo ba tu pour ba sala provision bon siko ba tona ba defa ba mbongo wana sikoyo ba za mbongo ozong sa wapi babo ya kipeto za la 20 personnes plus de 20 personnes amona ki ba msusu na gambela ba tondi ba zowela makala ba ni siko si c'est réel ke maladie yango za na mboka c'est que koti déjà puisque tant ba za ki déjà belé wana bozo sangana wana déjà c'est que maladie za déjà bo tant ba bi ke to bi masiko tant to bi misiko pe susu atruk mango ezong lisusu siko juste lika mango za siko za ya solo bendeni tiens il y a panique dans mboka to lingito yeba siko yo vérité na ba tambo bazoku fa to mona bango ta na ba écrate ndé to mona kata kuluna kati mutu machete boyo mona yo na hôpital balandi na caméra ti na hôpital to moni to zo mona ba okufa to moni bango te hôpital pe bazato zo mona bango te juste ezani yango le to linga to lobaka yango wana d'accord merci maman bonjour maman maman en tout cas na mutu hein il faut to yeba valeur à batu ko kangisaka batu na banda ku boyé les gens ont été salariés. Dans le Congo, plus de 85% ce sont les chômeurs. Salariés. Mais malgré que ce pays, le président a fait un rôle ou manière de permettre. Jamais batu kochaka batu na banda kuboye soki sala ka pillage bando na biso baluba baza ebele bazoteka ba boutique ba pillé bango est-ce que bango ba kozong sambongo hein nga na kendaki na RTNC ba soda ya mura ba tortiranga mais nga na kumisi nzambe civil un civil ayeba passe ya mutu soda akosala bisala sala comment torturer batu masase de la likolo mboke sala bongo te o batu ba kufwaka. Et comment on va torturer la tracasserie? Mais on va faire dollar raison à tana 16 000 dollar raison qui ne commande pas tu vas revivre nini maman papa maman y'a liboso na lobi yesu assassinat pour na Congo à pambo la biso na ba santé maladi oyo to wutaki ko belango to bungisi ba na ebele to bungisi ba mikolo ebele nga na zeb sayo na vanda 4 mois na tele makate buka makam no semi pepe wane le kaki yango moneke ina ba paye étranger nde sikoyo moni yango so monete nzambe asako batela biso 4 jours to sala na to sana kati ya ndaku ko lezate nde ti biso bombala sala rate talanga mama bona so tam sambika balobaki batu babi matemenga lobi na toki simbika lelo nde na tumbaka na teka na baba babag bakangi siko na oliani so na ebisi yo nazoli ate une semaine yango lokwa na bakanga bag na teka rate kaka lelo banda tonde na lana olo bano na mela tatite naza mta osunga ngate na mbongo pe akoteka te nde naza boy elamba kutu na ebinde basomba rate banda na wuti obela 4 mois babuka buka to silisi bambongo mi pepo esele kaki siko batu baye ko sutukango sima batu ko pesa biso punition Congo aviva kana ko debriller soki abimite moya lia ezate yangwana boti kabiso to tambola Yesu asinya apambola biso ni bena libela amen. Drigombaki.net.